tolia peteza sagesse ya kozongisa mutu na mutu mikundola ke yo za kolo yo voilà famille oya école na yo tote ran ya vie na ko vivre na yo tali oyo za lobité lobe za kolo muki voilà botala nga na tricoté na lipapa te na ndenge na famille na lar na tokote kotala nga na français ndenge na ebité kotala nga ndenge na lala na kikukuté talanga ke muta mukilo kwa sana age lobi pe ko simba bombe ko cheke ngata bongo yango voilà yango moni bose kaka mutu mingi na cercueil ozo tala botigela ka etan tika ko beta tolo na mbongo zozo kanzo kwa neti za budget kote musu batina ngo somba basete baboyi de tous les zonga ko koma nga na poto na zaki de pena kima lananga bien batu ba senga okende to komida na terre fertile awo mato kita po modèle batongela poto lokuta mabete soko ini poto muta mabe sozo kanga bien et puis concerne repesa yo na vie pour comme un objectif batama ndeni batama laxibo zara lokola koba attaque feti atonda te ba bakate pour positionner vimbi te kitite tikadika wa wana na Congo soko zo sala te ozana santé soko zo sala ndo zo diminuer yo kanga bien boza na garçon moko ya 12 ans 14 ans fille moko 16 ans tant bolobi ke papa bino lotiki mbongo te abimi amoni garçon moko kabina te bambongo lokwa recevoir tant ko mona kabele 500 bani moto l'équipe papa na mbo tika pesa ngaze zebi ya moni nga foza tata tembe ngana ko pimela mwana minerval mais fufu na ndo bombarder lokwa bombe nazo bana mazo nga sona kuti mwasa su nyonga tefe na kobeta libale okufa fona kutana ka banyongo ekolo ade papa mando ici ekolo nazo yi mapa 900 wana ba rapport nga azotonga budget mwasa kumena na libala ye mwasi fo na tongo na pesa mbongo muke ko kende somba ti mi cha mili kitole sabana voilà sala chakula imbwa sangisa rosa na pondo si esi kamboko kolamba tia mili kitole sombonga za malonga te bafuti ngate kende somba masangu sala poto kabola bana basana kuti bakonimba na zelo afa basaka na ndenge ama kokoma na lai na zelo o éducation je monde schéma bana ba mesana ba tia rouge na ba mapa ko selaka mutaleka nango ba koma ka zero mi so kotalo kwa bapuku bana na banimba ka te so ko bisa nazo ko bisa bana mikolo tala bana bazoti mwana 3 ans azako konimba te tina zero na pesa ba schéma oza monde akaisala oyeba yomoni nga teka goigoi te na boy surtout bato ba kende église azolela de boka no tubela nga okeke église seigneur otikinga wa nataka nga bita bolo lende yeyo na muselekete na bino kutu na mila tala ka bitala o pena na yebi ezobo muselekete na sata ye c'est quand on a tous les copes même quand on a fait na konimba la sanga ko parla ata 3 jours kanga misu te so ba futite tozawana vraiment mwana mobala mpo kanga ke muyibi kuluna est ce que yibi ne sengo na ye mikola ngona ndaku tata sana mbonga kolesa bango te azana cop moko pasana maka na misu na bino za mwana muke po azana 20 ans 23 ans mais tant batambo na ba ninga azana makambo face la paye moko bimsa mbongo na ndenge na ya sombelo eloko parce que ceux qui papa ko ke pesete na mama akuta na ba ninga bazana nzela ke toke ko iba soka landi bango papa kuta nesengo mbongo bakangi ye abimi muyibi pona fautif mais makamazana ngona mutema soka simba ki ngeko simba yokanga Bonjour, bonsoir, Balanignon sur Kilo et Congo TV. C'est moi, votre humble serviteur Giro, autrement dit JPM de la presse congolaise. Voilà, nous sommes dans notre émission 100% polémique où il y a toutes sortes d'artistes comédiens, artistes musiciens, peintres et puis pasteurs. Aujourd'hui, je suis pas seul, je suis avec Pasteur John Oyo. Ate ya kabino o alimbo la kabino tali sa kabino vie et le to yambi na plateau na biso to betani masolo ndenge za la rapé ya vie normal ndenge za la merci la baronne la patronne nanou mata motema fadegol mata bazola ndanga na Bundes en Allemagne merci aussi à Foulé Lukisu Chinois merci à Nes Makia Didi Atabo papa na Jonathan bazola ndanga merci à mon sponsor officiel Salon Fleury na Suisse merci aussi à papa Metro Makengo Simon Kabaka
ainsi que sa femme maman Christelle Mbumba, Bazolandanga Nazirich. Merci à tout le monde abonné à Bissonio. So beau continuer qu'on s'abonne, ça la Bisso vraiment plaisir. Merci aussi à la Caire de l'homme, Irène Ndaya, éclairage public Aigle Royal, Aigle Jaune, Moissi à moto. Famille Mola Soko Mobimba Bazolandanga Boza et Belé Lisette, Mola Soko Moté Maguelo qui sont Soda Poto. Voilà, Montréal héritier Djamba, ceux qui a coquille Kofongolanga, tous invité du jour, on Pasteur John. Les lois au Panzanteke, alors que ça vient au schéma, mais ma bino na idéologie kandé zalara. Merci. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Voilà, merci. Tu as mis le plateau na biso 100% polémique. Ils ont été un titre on est bang sayo. Ils ont un titre émission 100% polémique. Bazolando partout dans le monde entier. Donc Pasteur John. Tous avons mana mingi ya koloba loba na ma mingi te mais to yende pa na yonde o talisa batu pe olimbola batu bato be bazana libungi bato belé bazana ba ignorance makambo belé yo lobaka mais avant de entamer to kota wana Pasteur John tu as une question mo to go tout non bande Pasteur John ou mele ou to kende ki poto na poto bato belé ba sous-estima ki yo bato belé ba lobi o seng ba loba pona yo ba bi pona nini on a poto ok vendre que nos tourisme aux zones à nos arabes et l'eau mort faveur notre na poto au salama maramna yo ah ko salama ya malongati awa na kin te moni soko yebite aux azuba na ba ba yebite omoni eza lokola mutu moko ba nommé mu continent Congo ake voyage à poto ake bwa kangunda abone ko zonga alubi ake sala Asi privilège comme wapi na poto risque omoni Congo nandanga bien Congo eza mboka oyo nzamba ko pambolo awa tout compété chaque mutaza na place lipamboli ne monani ngana kemba na Congo na lela na bino ko lela na tambola ya piaka kisasa ona mona mingai na tambola ya pa bato ba na koma pona ko luka lipa na ticket mais kaka na Congo oyo nzamba sali lipe monani Pessengoye et Pessingaxi. Voilà. Voyage à Kolongwananga apona voyager na bima libanda Afrique. L'entendez bien. Voilà. Et outi libanda te. Nzambe nanga témoin. Congo mutebimise ninga mbongo wa. Moi si mutabengisa kio. Te moi si nani. Moi ça me niveau mbongo ba $5,000 pesa nanga. Mais c'est étrange. À quoi ité? Fa quoi ya? Yokanga. Nazana quelques bateaux ba ko za ko contribuer na ndenge ke neti ex moto sakine moi si. Oui. A passeport na mbongo moko boyo na so yeba pe leti 400 pesa ki ayeko pesa susu $400 na so na so ba suba 250 ou 300 et puis ndeko na mo pe mobile pe susu na France oyo ndeko moto saki ne pe liboso na Strasbourg a passeport pe na mbongo moko neti ba saka batindelanga so na okangsele ne sinyo soko satanya sur tout ba 500 yokanga bien mais na bimisa plus de 1300 pour une invitation kaka na muta saki na poto a cette invitation na bina pesi na tinde bambongo yomoko on a dit ça plus de 1300 après a go transférer nga pa batu misusu awo na ke pa bato na pa pesa nga visa na pesi au moins 800 na ko baksa 700 na ko pesa na 200 lande siko bambongo wana après tango ko bima na pesi sur 100 pona ko kanisa nyonso si mana ko futa sur ticket ya voyage yanga moko plus de $1,500 Éthiopian pour voyager. Beta calcul. Mon frère, tout n'a rien à voir. Nambo sur na kene na nga moko pour na séjour, na na fanda ki na zongi. Ezani na taisika ke Musa nanga nzamba za bien apesi nga kisena kini. Ko koma nga na poto na zaki de pena kima. Landanga bien, batuba senga okende to komida na terre fertile, awo mato kita po modèle batongela poto le kuta mabete soko ini poto muta mabe. Poto eza extraordinaire. Modèle batongela poto na bino di jamais vu. Poto ato bonga te soko sa kuna facilité à vivre à l'est liwa. Ezali. Ko ça ko ça bien. Voilà. Mais c'est longa. Tant na ba critère ko mikabotika les sako les chouer. Na tel pena modèle bazoli ngana zale la simba. Na mwisko na koyeba nunga na yeba ni mwa mukene batumisa tuna Congo. Na tana ko zelaka tie koma ezata mulai. Faut me reculer pour mieux sauter. Pendant na zalia ata lobby so na bino zonga poto ngana ko zonga poto. Ozonga parcours na zawa karaté na okende poto. Wa yebi. Mutu monde abina karaté. Turo foya ngabite na boba ngamu na kosala tout pour koma. Ozomona bazai belé. Na zana banzele na okende Canada, na okende États-Unis, na ona bisayo. Na okende États-Unis, Canada, France, Turquie, Irlande,
partout nde naza boye soki nabika na lamuke bi na ndimi nakende nakei mais bien la sina utaki na zongi na pe ma po trajet mulai eleki ebele mais wana totongo na deuxième cas problème ezani problème eza que na vie zalaka na place yo moko pesi yango confiance kokoma na place epesi nga lo système ya kovoyage oyo bamisi bango nango lokola extraordinaire eza yango te lipamboli na nga euti na nzela classe te landana bien lipamboli na nga euti na nzela nzamba lokoteli nga nakobenga nga moko ke nakomaki lokola raté obi raté mapa oyo na boulangerie ebimi futi landanga bien nazolanda pasta omoni mapa moto bateka yango na prix ya bien na base mpo bato basomba mapa oyo ebimi mabe na boulangerie batiaka yango na mesa te mpo bamama po boulangerie obima lokola basali mapa futi toteki mabe bamapa futi ekendaka na koto bakanisaka mpo balesa bangulu to ngai na ya mokili na kota bafu ya bafuti na bima lipa futi koma lipa ya futi ezwa accès kokende poto mpe ezongi etikalité eloko afa kotuni fando yeba yoka tolia pete eza sagesse ya kozongisa mutu na mutu mikundola ke yo oza kolo yo famille oya ekoli na yo to te ran ya vie na kovivre na yo etali oyo eza lobi te lobi eza ya kolo moki botala ngai na tricot te na lipapa te na ndenge na ye na famille na lar na etoko te kotala ngai na français ndenge nayebi te kotala ngai nde na lala na kikuku te talanga ke muta mukilo kwa sana age lobi pe ko simba bombe ko cheke ngata bongo yango bopimela ngata nyoso me botikela ngata confiance voilà eloko bele bazangi voilà lelo bato be na famille bazangi mapamboli pa ba jeune na ba fille ba kola ka manka ala la netoko souffrance les quatre vie na manka batale suka ti suka ko bonga te kindumba banda bo mwana fille bateka comme na 22 ans bana balandana 4 kwa rouleau ba bito pena mutazanga tina orte kobala muta malonga na vie n'est pas dit que ça la vierge voilà ce qui grâce à nzambe kiteli yo mobali soka lango ya kota nombre bana na bango te akotala bolingo ninge kangiye yango moni boseka ka mutu mingi na cercueil ozo tala botikela ka etan tika ko beta tolo na mbongo zo kanzo kwa neti sa budget côté musu batina ngo somba basete baboyi retour les onga. Voilà, chers amis, madame, c'est partout. Pasteur John Ando Panzan Terebabi, Bilengde, Bandi, beaucoup de s'abonner massivement à la chaîne Abisso, Kilo ya Congo TV, vous ne serez jamais déçus. Merci à tout le monde, Abisso. Merci à Yakati, à Lydie, Mola Soko, Nicole les pétroliers, aussi à Papa Léonard Antier, Bazolanda Abisso. Pasteur John, Babi, yo encourage à rappeler, j'aime trop, hein, na Babouzoba. N'encourage à na Babouzoba, na pesa bango faveur ya ko s'exprimer que baza batu baya quel que soit rien à vie baya ko bachola matolana ba ndako ezanga tini ba famille bakufa via ba pauvre ba bola batu basanga puis baza yenga yenga bagenda kolia na lokoso nde bato nga na zonga bango na nzela ke boyina mapa bato ba mona bino fo mais bolinga mapa mutacha bino na mukidi ponga na za parmi bo ba na ndenga kwata ngana na nzela fo normal expliquons bien yo kana peso schéma voilà to za ba fraude to bino ba fraudeur na vie. Voilà. Mettons comme un objectif. Pourquoi le bibo? Au moins, fille oyo a bali na via manœuvre. Alors que des classes garçons moka boutique à Chelsea. Voilà. Fille wana bocholi e ponini aboti. Eh yenga yenga yokanga. Pourquoi bo si confiance à ko pesa pa boteli mwana moko to mibale. Si go bana wana ta bocholi bango bazanga tata bakima. Est-ce que bana na bakola kate? Fille wana mwana bino kola boti mwana zanga tata. Mobile na monani te pa exibino soni. Ndeko boake libela pa ngoti bana mibale misatu. Yokanga bien. Mwana mobile na po kanga ke muyibi kuluna. Est-ce que yibine sengo na ye? Mikola ngona ndaku tata sana mbonga kolesa bangote. Azana cop moko pasana maka. Na misu na bino aza mwana muke. Po azana 20 ans 23 ans. Mais tant batamba na baninga azana makambo face la paye moko bimsambongo na ndenge na ya sombelo eloko. Parce que ceux qui papa ko pesete na mama. Akuta na baninga bazana nzela ke toke ko iba. Soka landi bango papa kuta nesengo mbongo bakangiye. Abimi muyibi pona fautif. Mais ma kamazana ngona mutema soka simba ki ngeko simba yokanga. Est-ce que soko za saso bo marabat? Ozatana nyama moko to lesa kanya soko leto ko la na souci. Boni boyoko. Voilà, toli. Invité ezokota. Na opeso ba piste oyo ka olaksake. Na encourage ka mabete. Mais bo pesa ka batu wana chance ke baza batu. Vraiment. Mingi pesa bando pesa bango lokumu za église. Église et chola tous les bato lelo. Zanga ka mbongo bima pamba lata li papa zanga tina o cholama. Voilà. Mona bato bozo seka. Lobi nezamba komisa ka bango batu minene. Ya moni keba pimelanga mbongo mais bombi sanga maloba malamu. We bilobi te. Sozo kanga bien. Et puis conseil na pesa yo na vie pour comme un objectif
batama batama ndeni batama laxi boy zalaka lokola koba koba atake feti atonda te bayebaka te po posene vimbi te kiti te tikalika wana zala nzoto koba ezoya fasta yamite so combat plaisir ko ezoya tena opesa ba périmètre voilà ami balé omoni boble tozalia Congo ndenge zawa ezo participer pe na échec ya bato sans koyeba tozo kosela bayalo ka babololé comment jeune garçon qui na compagnie abomi nzoto bazwa na ki journalier asali musala tina suka mbongo bazo pesa na énergie bimisi kokanité mais bino bazo bani otiki musala zoba mais soka kangami na musala ngazo mona kazo travailler trop remboursement mukie yenda kokufa na Congo soko zo sala te ozana santé soko zo sala ndo zo diminuer yokanga bien mais yaka na ba famille to fandi oyo ba famille musozo mona oyo musozo ba bibi na tongo balobake abo bimi ndunda ndezali mutu mutaluka fufu nazo bisa yo so bozana garçon moko ya 12 ans 14 ans fille moko 16 ans tant bolobi ke papa abino lo tiki mbongo te abimi amoni garçon moko kabina te ba mbongo lo ko recevoir tant ko mona kabele 500 ba mutu le ki papa na mbo tika pesa ngaze zebi bere ba mama bo pesi pisa na bana bino basi baso ba semesanga mibali pona ko chola ba papa voilà naso bana maka mamike voilà vraiment mako te ka seke mobile na eta voilà des fois ban ça nalo bana maka mamike so kinga o za sagesse ba mama ebele ba ochola bana tu semie maloba na mama ndo kote yango mwana mutu mwana koma ko mwana batalibanda ko baleki tatane na mbongo voilà portala mutakabini mbongo ake ne pas changer mbongo or moi si ozo ko reba teke ba mbongo ebele ne zaka ba changer te ba pire ba onde ba so ba mife lelo yo benga moko na kilo kwa angine to lamba ka loso moka bula ipoto lia ou bien papa lelo ba ki to lia kaka modelo po na ebite fufu na bino mikolo soti bozo bwaka donc ni mikolo mbongo ezate bana fo balia na kanda ba ki papa nenga saka biso boya en tout cas be pona ni mais lelo te lelo comment na moi si azo livrer papa na miso ya bana vraiment comment sécurité bana ba kokola nango ya mundu vrai papa lokola biso ngaso tala yokanga ngana sela moi si kaye ya si feuille ya ndenge ni wana papa maman na tongo na sela kaye si feuille elaxini moi si fo na tongo na pesa mbongo muke ko kende somba ti mi cha mili kitole sabana voilà sala chakula imbwa sangi sala sana pondo si kamboko chela bana chez moi ko lamba ti mili kitole mbongo za malonga te bafuti ngate kende somba masangu sala poto kabola bana basana kutu bako nimba na zelo afa basaka na ndenge ama ko comment na la na zelo éducation je monte chez moi bana ba mesana ba tia rouge na ba mapa ko selaka mutaleka nango ba koma ka zero mi so hotel ko ba puku bana na ba nimba ka te ba nimba so ko bisa na so ko bisa bana mikolo tala bana bazoti mwana 3 ans azoko ko nimba te tina zero ko tonda manka na ko lala nde de mi chope ko le la mwana yo ala ya mwana inga foza tata tembe ngana ko pimela mwana minerval mais fufu na ndo bombarder ko bomba nazo bana mazo nda so na kuti mwasa su nyonga tefe na ko beta libale okufa fo na kuti na ka banyongo ekolo ade papa ma ado ici ekolo nazo yi mapa 900 wana ba rapport na azo tonga budget mwasa ko na libala ye yo na ngina so na kuti bana ka ko nyefula na ko nyefula na ko tabi loko balete mama na defra ki bango yango baza ko di azokolisela nga bana na lingi tata boy ngana boy mwasi oyo na opese mbonga wenze na kutaka fufu antenne mais ya kotaka likele mana mbongo na peka ya wenze ya na bana misusu tala so kute na mwasi mabe ondo kansoka so kuti mbongo soso ndolia soso bana bandolia soso te yokanga na ko ba seke na bango combien de basi mobala pese mbongo ke somba soso mobala ka leta soso mobala kutaka na san akenda ko sombele na malewa pembeni vraiment aya chelo likolo na ndunda tant mobala zotala kanti mbonga peki ya wilki ya onde mwasi asali yango na ndunda cheli bango nzoka bana bale ndunda pa ya pamba mbongo nyonso ya wenza kenda kota nango likelemba fuye godi na ye ba carte to etonda yo sakana nga ba oyino te ba basi nana yinanga pasteur le misa o detringa na kotimbela yo et puis so obunga mwasi akoti ba carte te abando manke mobile le nyonso vraiment on balika mbu aya lobi be otinde na gauche lobi droite on balika muke ozela vérifier bien asa koti mbongo na wenze ba carte nese eto ndako ndande boko panzana na ko fiye yo bakana nga détecteur privé
nayebisa yo yango moni tobalaka na loyenge te kobimisa mbongo libala to te eza déjà charge mobali ata bali mwasi te soki abengi mwasi yaka tofanda nde ozaka charge kolesa mwasi mikolo nyonso kombe de mibali oyo bandeko ne kutu bakola na pasi apesa bango te me yo mwasi olingami kaka na pokwa lobi na ntongo apesa bafungola ndako okomosaka na badi okabela bavoisin akoloba te mpo alingi yo oresuka wana okomi ntina manquement eya na basi osi mobali aza na mbongo te mobali amonaka boye nazo biso bana ekisasa tala ebele me babotane bana mwasi na yo moko simba eka besoko oza piaka atika na ngako na miso bato fa ekso soni bareponse moko makasi entre bacorne na bakufra nayebi so lopanga balocataire bofandi mwasi il faut kebake mwasi wana mobali ezosimba te mwasi makambo mabe kosikena basani kokweyisa kobenda mwana mabe lokola neti moyibi ange kota kasho osentir ke mécontentement même na lopanga mama koko benda mwana malembe soki aza na mbongo wana mbongo abengaka na kombo chéri ou bien tonton soki ozaka pia komaka John obunga basi mabete na ofungola yo tala yango moni ntango ozolinga salaka attention kolanda mwasi mpo bato bakumisi te kaya kitoko comportement ezala malamu mpe umena na libala lelo mabale ekomi lokola basapata bachinois omona yango kitoko membula matanga seme lelo elongwe mabala mingi ozomona kisasa mariage na ntongo 17 ekufi tokomi kobala na ndenge ya bagage intellectuel mwasi na ngai intelo asisa na lycée kenga azalobaka français malamu tala kitoko na nzela soki alati robe na mariage ondima ta botaba na 8 mais langage ya libala bofanda na ye vo menyoka swa yo baza tala ebele ngam nayebisa yo bawelaka kobala pamba comment mwasi aza na fiancé me na facebook atia photo ndila tula bazotante 8 place nazomona bango naloba no bavérité ko so oyokinga na te ofre mibala bazoba ozotala conjoncture ya pays te tala kaka mwasi mokokina na mbongo ndenge ayambaki yo na esengo na baninga comment mwasi ozotya lite bokute de 3 fois 4 fois chaque na bacamarade peta mbokofanda bagout différent aka mboka ebimebe ebele fo mwasi mokolo oza piaka soko ye akomi pressé ozomona couvre feu te esala ozonga mama kuta baye tokota lelo afana soka mokongo pa abi ke poche eza na eloko te tokosolela nini toyebi bino ndabana balo ocheki oloko asonda camion est ce que ça c'est Georges kazabi yo boma mabala trop tokokoma kwilu yala wewe boma mabala trop pasta nalobi na yo nazopesa bapiste oyebi te kobima na mvutema okota molonga de livrance oyo eza congo yebela $5 déjà eza mbongo abidja komata commerce bongo batie bino 500 la misusu tokoma tini ba 1000 et quelque soyo napeka ofele boye ngakola tio alliance na ntongo na 17 na botelongo nake pese saka nanga challenger na ba vérité so oyoki nga témoin ke bana mwasi opese 4000 francs songa na poko kutika ti oyo subo ti fo momi ya solo mwasi ataka fo compétent mobile ti na corner bana ko rupe chebi équipe ga yo deuxième mi-temps otika na défense to Paul yaka na attaque o mboka kwata donc on a makamba ina na rouge élève voilà libala ba pato cha ina na rouge élève c'est la budget comme libala mobile ko nga mame yango mo so moni numéro 9 abi dada zone sa numéro 10 akocha subite vrai 9 ba ko so paté toi mbangu munduki tout est content sakana weza mboka attaque Congo zo so na dada yo na défense tala na yebisa yo ba périmètre carré weza mboka ya challenge Congo eza kwata moko ba se retourner longwa na ndoto baba tika ma seki ko kota satapa mandoka satana na loko te sataka ngaka yo bandaka ataka ngoti lo kufa kate pona nini sakana bilelale voilà merci en tout cas bilengi za ko sakana te bokota kota ba pasteur John Nzambe inspiration Nzambe ya sagesse Nzambe ya schéma Nzambe ya makambo ebele a bozolanda bana poto boza ebele boza vraiment ebele pasteur John na invité Montréal oza pasteur John kuna makambo zarara donc voilà Nzambe makambo te sa kolo muki simple instrument na fondé ba piste oyo ke dans l'église ke ba blokanga o ngama kamnanga ezo umela na zo umisa yo moko kolo yo ngana zana ngana na kulukira nani na demoni nga kolonga ezanga na kolukira nani nga po lukela nga ko pesa nga moko nga lobi mingi na ba no vérité nga moko na kolukela nga pe bomba nga na defisa nani ndamu na nga po kanga kilo sonksela nga comment nga mona nga koluka te soki ina bokela batu msuba ya yanda salanga mabe moninga sana sote za noko we papa lokuta ngana tamboka nanga voilà so mikolo ngo so simba te seke sa ta mort période na ngate na kuta mine langa mena za mvula
yeba kokoti na papa se borenye safuna kokoti na mbala bobanga te saison na bino ezali so lingo pesa moko faute telaka ba finga comme ozalaka ti lelo c'est vous a challenger na sanga mukite ba changa kocha ebi biyo monga na kutana ngo banzalanga kutana ngo yo so tamba na njelo moni kitata la camion kufa na kenda bona tamba na uti ko pesimbite na moni camion moko na garage na no atemi na tagi tata la camion yo so kama la bitamo ndo so kama ni kama la mate posa na mitombola na bitabo lole baninga bazozo zo akate zobo na mikama litama lokwa muyibi menga moko kolonga tinga mona komi komile bansa mutema ngana motengo basalaka batu ngana froda na ndibite basalanga po ba piaka ngana kutana ngo ngapana lokota 100 francs ngana ko lokota mbongo na kimukolo na wimona bando lokota mbongo na lokota mbongo tenga na kutana ba faux poule yo so senga fait du monde mais au sambelité sanya na moni piaka fait du monde yaka wa kendo lifela ka kelo la ke mama na piaka mokate bu mezo betra kwa ngonga oso kanga liko filiko fe boko kango ndema kilo sina kati yo tala mboko biso makam tokutana yo tema na kisasa na toko bimondo mta kwa ina Chad oso batena okene wapi ne bela moyi kisasa kwa molili yo so kata bomba mwana muke iko mokate bomba mokende na nde kata somo balo français bana mwana ba mukaza nguluma bando tambola sik mokate na ke matete mi su fetish na temna na kokwe nani si mutuna na talima ya pompe na meliti mai comme le roi kinini excès de mai koti to comme bololo na bipona ke matete na kokwe ataka petit moko mukena bombo ko Jacques azaka na nguluma teka teka tanga bi occasion ngo na bende kana pino na meme na kene pembeni kwa kata bombo mazo tanga ka yokanga yo kama mane nani wana kanga baninga na yo soko cha dossier misezonga yo tala na ebisa yo na tubela na poko oya mboka kwata oyo tala moninga kana challenger atembe yo moninga na Congo na kolelaka jamais kokufa et c'est le cas po bataki reki na kutana na Congo tala bonne vie so le qui na challenge tore ba valeur à vite ça na maîtrise ko panza gari to teka secret passe ba ko chola yo bomba dignité bomoni basta ba dusu ba bula po wazwa bazwa mo fo atanga ba nchike belé fo ndenge nini siko il ko bonga na vie sur 100% 80 bonga na la classe 20% na 5% ba tanzela l'église 15% 10% ba commerçant la nanga bien 5 yon ba tabiso ba bibamba oyo ba chambre elle toboga trop mais na chance comme si quand même voyage biso ba oyo et comme ça quand même peu voyage mais yo boya bato bakenda ba église so ba ndenge nini lo ba wana na kende église to comprendre mabe kende église ko luka lola ko kende église ko kanza ba pambola ote na boya ngo wana poani kato kende église po nzamba pambola nzamba pambola na santé après ça ma le nyonso yo luka o sambelo tamba na fa normal pour ko kufa ko ta lola mais ko bonga na yo etali nzambe me ko luka yo moko bimisa yo kendo lukela yo ngamo na bimisa ngana mo lokwa na tini mona mukeli pa ngamo na bimisinga yo selo ngati gare centrale makolo na mo ya 12 na benga masa makendo tika toke rai ngabi mbonge maseto kome liwa akeda na kenanga moko makolo mama na moi tano ke na kanda cop na mo na suba tuté na mo nzeko mukuse tano comme na penga $50 tano na yaka moninga o me sanga ta bière mo na bilo kwa yo ngana sombelo goy comme ça ngene mi a 2 jours o yaka bakatenga dosande bolole wa fenia so yaka accompagner nga de $15 na pia ote ba goy batika na viko kama bato ça mo mtaliki na camion vie yela bango et yela biso nyonso ndo za mai olingi facilité mo na famille pauvre faut za maman nataka révolutionner makanti pour makambo ya senza mbalinga kwa hotel acho comme commission tiens combien bato ba sauter na ba poule yo kutokomi quart de finale équipe ne peut sans prime bo gagner kaka o lira manka metama complet yo o chamba bombo tiwa ba monsieur libéré yo za somi na mokilo yo za somi akolo mokilo o sambela kutenza mazo bomso ba document ka azala bombo menanga eta azala asambela so ka bikina tidoka pimo na za makile makasi koko bombi yo bolole oyo kama zotaka waya oyo bokene kutu aya sai na lola fa botike kuna yo kotel yo kutu ba rupa yo to kata na train kotonga na pesa ba shema weza monda kaisala oyeba yo moninga teka goigo ite na boy surtout bato ba kene église zo lela de boka no tubela nga okeke église seigneur otikinga wa nataka benga bita bolo lende yeyo na muselekete na bino kutu na mira tala kabitala o pena na yebi ezobo muselekete na sataye comment muselekete msu na mira ça baso bunde na basi baso peksa bango
donc moi c'était qu'on changer le miro pour pas bundeli trop qui peut tenir le qui mais yo zawa hein là ba no kama miketala ko pele ko bomio olingi minene masola bata minene tondo na munoko ya moninga na yina mutaka na masola bata minene sa action na lingi mutoto ko pesa toke na nga mutoto fandi moni kuna ba otumola wap o kuna ba bi combien autant masa toke na nga batu wana yo kanga na kendangola na ba no jete die fandi momi yake nanga na ngola pa comme ça ngalonda sundulanga na kabinda awanga nanga vine za kindumba ndeko na bimato une semaine pour ça le tata 50 francs na la wa mboka portugais so na yebite na ko mopaya na biso pona bimisa lipa faut ça papa ça tala moninga ba moral na ko na planète Mars mais na komi pe na koli na mapata ngamo ko sa témoin okutinga pe na ndako pe na vivre ali awa ko yeba yo tala ti le simba djebo pe na futela na roba na yo na futela ndako mo pe na mon cher na o futela sans wese mo ça wese no ça wese o ka posa nyana na faire ba bizela ko sumba na butu na zamba yo so ka o ko tala bandako ya méthode ko kaya ya conjoncture ko yo ka ezente yo ka nyana moyo ena bimso wala na nefo so banga so na le 17 na ko sumba na bomba gati mi-temps tous les matchs à 23 yo sakana match à 23 ouais c'est le fait ngana kutana ba active moko so na biso ko piquer Chris ngana futana ndako so mayona nyona tato fa ngokuta na pesa kusumba na zamba mama titi chepe chonga o nyoka yobe wana nani yoka batango bazana munduki ezangai John ezayo ezangai nganga papa lopango oui yoka epi ezaka bo yoka ngamona okay na ebi yo na ebi ya conjoncture yo papa na septembre conjoncture tala mboka tala Congo yo kozala o mboka tala akana soni tenda kesa toke yo cop no so sala na talobi nga talaka nga moko na sina na bima commissionnaire na nga na teke loko na nga na wanga ninga comme si na bombe ninga nga yo sala ngo na tambola comme na ketela mutu bazate na songa mutu mo se pena sapatu nanga sapato obia na bika wapoyo yo nga olobini na penga bien na tekele yango apenga lipapa na okata sana osonga na gumbi patana ko sama bato bena ko saka quartier bakanga batu tina moyo na bidjo na poche wa bidjo na siba butana kendo kwa mwana muke musele eleki wana makina beta maki ya solo mo vema yo na bidje na baka na poke ko inda ne kala nasaka ko to ba mabe ya nini baba telinga sapato sapato no ne kroko ba pesa yo weza mboka te tuka na moi fe mama tu bazo mona mo vema o sa commission yo na kufa pa na thérapie tala ngana challenger na bana ba schéma challenger na zo petro ba tala ngana mutu moko moninga na penda base retourner ya ndeli ya peut-être batimba zo saka na vie otala ba peyo yate ya moni so monika mwana na zeb aboko bima de mwasi mwana mwana kiyoka babenga ba passer comment deux jours mwana so boya ko bima izali suma na quartier mangabi quartier te mwana wana na libuma sentir que alia kama be mama na yazo ile biloko mabe so ko ela mwana zo sentir que mama na ko bima na peyo te so ba kena ngola to na Tchad ko bima mbango na peyo bo abike na Congo ba difficulté zali mboko mwana ina na sana susa mikolo ba 23 ans Yesu mwana omote ba fouteur ba bimi na Congo parce que bale beta masu na quartier remarquez bala mike na quartier ça va sus mwana na tongo ba defele mikolo liama pa kute za mapa bango baza 5 mema peka bakabena moko mikokoli ma tina bazio etikaki na nzunga muninga babati na pompe baningisi kwa ngonga bachai na bakopo so mwana boya beta bale demi nduki poko lipesila mama keteka kwa fente akufa pona yena bale mwana beta bale kwa koka bai na binango na beta munduki na rate ça va rouper vie on peut si mwana safa bisomba biscuit okate na ojande manyoko na kisasa kwa na mboko yo biscuit bi keso Amerika isa ile kote mais manyoka mama na leka so apion so gale sentir que ti 17 na kusa bana bakomna vient na kaliki yo so dama so ba chedo mbimbi bi keso ko leka mbamoko sili moso ba ko sili sa obika na leka to makuti bona mela mai na bomba sima 17 na kota po buto na la tala kongo za ko tonga ndako ko kolo to viva boy na ba to ba shema kama ningana mboko
na kipaka maka oh balobaki boss kena ngokuna botika ngana bikela nganga ya moni ngaka na sonya lipate ngaso moni kopi benganga na ko sote o yambango na ngaka ko sala 7 métiers na mbara moko pasta dimanga pasta foti na ngate tike ba msu kopi yo sala kopi foti na ngate sa kopi tangela na lobi o moni Congo ko ya na logique te ba ko kunda na cercle ba ko si balié yaka kwata na ndenge nini pasta na tanga ke simité na komi na commerçant na sai commerce simité na komi commissionnaire na le commissionnaire ngana ko kende ko papa na ngutam timoko na luka ndako shebiso ndako esa na tikina kopi nanga to ke parler to pese ndako tima comme ça na zo bisayo Congo oyo ko fanda nyete ozela pe bonga ko tala okokufa libelanga ba périmètre bima kende kopi sala nyoso moni ko bimisa sans frère mutoki na olia chola mame ko dépendre na batute lokumu ne ko tikala parce que ba no vérité yokanga naza la chaîne kokota na engagement libala attache koki sasa eloko te kokufa kola ndenge baninga te komi da mukolo baninga babali yaya ndamo kono na kokosanga lendi te dimanche à charge te ndaso manga lendi na melisi ke bana beti ko moko ateka ki faire sur $10 to comme jeudi wa na kwelo kwa mwambe apanga ndo chama silito yo ngamo na luka lipa no shebiso balambi te na otelanga sisa koti nde bakota bakosaka na leke pa nanyo kasi na leke awate yepe lokosa nde ko luka kolia so tala yo moko lié te o ya charge o no de faire ba sikio tika ko futa sa olia yo libale osuka wana mbaka moninga na o souffrir mikolo mabe ndo yo pe nanga desa et ça ça comprend desani kaka belanga mbongo ko mais yo ko kangote combien de balles baso tala yo kanga yana lokele ki kaka na Congo te lokola o tamo tizemi abota sikozo ko en charge te akosaki ndumba o mana ba no yo kanga na ba no noir sur blanc abando manquer ba respect pas mon que c'est compétent aligné que na vérité amona soko ko en charge te na zemi na no ko kité comme ko transférer mwana na sanya ndako yo tonda to kumi na ye ozotindaka bandeko na misu na soka pesa nanga 500 pesa pecha pe pa ine sona ke kopi na sona no pia yo amono de komi pepele ba garso alelo yo pe libanda na sana mana ko c'est 4 oza jini 3 aleki kama mu bolole azaka ki pa mo linga ke loko hotel kwa de fête na vie vomenga mo sona comité na zalanga ti ko simba bato ba kete a mérité conseil na pia yo salaka honneur zanga nyeso tika na lokumu na yo même chebino ke fête ba pesa au respect aka otala bisote abimeli wa au comme important ba otala to na lipape katana ba mona sko abunga azwelaka wapi mais ça ça likamuke yaya likamuke ke patata mwasi oke na fête o muta liboso fa na kiti le ka telombolisi yaya ke na zona ko ne pesa sona to pesa mopalo fa bika peko ba tiki ko boyande ndeni bolole boye loko to moninga kas na tala so yo kinga shema tikala na lokumu na yo lande baninga kote ko pesa chola même bien na 100 francs voilà vio ya to makambo to ngenda otala bande to ngenda bande baboy ouais te loko kwa pesa fufuna tike yo torsiona yo beta sete na ndako na mataka mesa mobya ko bateli kwa lokosa nzana beta mbanga na se orna ba kena beta ni mbanga ba tsambonga na tutani te saka ngamuka re ngaole la sona biba tutani ba kitsa fufu mboko to fufu eki o mona mutu msusu ba pesa tike alobi loba cholio tina sa ondiro kufa na tongo après pesa $10 soni na ko loko te ko mena nda baninga na kop o ko papa mas na bima na ngana manka ba cholanga me to sa na groupe kiri c'est au panzani ko pesi le liwa wana lokumu na ngana cité mo mutayeba ezate kena ke no tambola papa ce qui ya nani mama kuno tu fan tango komi bozo mona zo tuno ba question comme le roi radio o répondre le quoi mutami eko samba na l'état pour na fufu boni ya François Azali bon mama kuno bango pe bazali bongo ya Teresa Lemba beto nanga lisona eko ayo pe bomba kama makambu komi radio omoni ya kutu bango na ya pe bana ki tata mwasi ora le ko so pour na fufu ngaya yo ele ko na na boyango voilà faut révolutionner na tuna wakolom kina yaki to na yaki te so esimbite na kufa so ina za toke nga comme on a terre mututu ke milinga ko chola yo te wese temps mauvais temps et oleka so ngo banga tala confesse ni nzamba pesi comment ko banga ba supporter pour ba wololi est-ce que bo poli na raté ba na beti nenzali ba wololi mais tant ko chapi ko changer la langage faut yeba comme on nga challenger numéro 1 na tala nchikite na tala nde courage nzamba pesanga comment baba na aveugle ba ke bonga na pesa ngam tu na tala na zawa yo yebelado
Na mon aveugle comme mutu. Et c'est ça aussi ça fait que 2000. Au bout de PC papier oyeba. Na oyeba. Oyeba ndé. Il faut été yo changer. Voilà. Ça va faire que détecter bon même bon. Après ça va périmètre. Voilà. Ouais ça monde ya tala ça yokinga au fungwama. Longwa na ba qualification longwa na ba nostalgie longwa na kombo que tozaka ba ndeko ya. Moni famille na bisante zaka ba général comment ne ko bomisa yo. Kota na terre que to mukili sike c'est yindi oyo ya e ya toke. Ngana tamba na kisasa kwa na kwa na ba Congo. Nande. Aibi mutu te na zolo que la fille nanga. Comment toi kamanga? Fille mo kasaka mo. Eh ye yote. Okoma boye ngabina koma boye te na komando ko landela mbongo bo. Voilà. On a idéologie voilà yo. Yo bato ba seganga na ngola ko tanda na futa na basumbaka te. Nganda futa kuna umisa na sala kuna. Ba chola me ba fiyo na bima na bango. Bien solo. Mbongo bo maka ba foti nyonso. Kama kuna pai vous êtes en bain. Mida 50 koma kibongo. Ba fiyo na bande sono ka ba onde na saka kopité. Na bio eko ya ya challenger. Na koma prêt. Tala ma fufu ko molambela ngapa na bango. Tolamba ni chorisho ngabika bopona. Yoko ba mungamu na kolembelele ngana kolembelele tiba basi ba koma kite. Ba koma ki. Bataki musana osal. Budget bomi ba foti nyonso yo. Monte bien portugais tala. Oyambo comment aveugle tala angai. So kanga aveugle kota magasin. Ayo ko somba TV. Aomona bango te mazo gangila bango. Mindele tu kolenga. Poso to boy mbongo maekota. Exact. Chemin vie. Na mona baba à côté magasin so mo ko somba te mais bataki ba belo nya yeli. Taka baba uti ba Congo. Ki baba na ya ki Congo akutana mundela ya français mais ba comprendre ye. Ninge sali ba sini ba comprendre mais ki Congo ki baba. Voilà. So za na mbongo. Vous en accès partout. Koyoka nzela mbongo sonité, okukufa en vérité. Donc moninga bar poto nanga challenge. C'est quand on a tous les copes, même on a TV na Ronimba. La sanga cop là, ata 3 jours quand on a mis sur ba futité. Tozawana. Date que compagnie hôtel mati ba okanga porta compagnie pa. Pona lele to poni ba teko e kokisi mana baluki nazo nazongi. Lobi susu wa. Soko le ki etandika koma na koma te na koma bongisa nde fina modelo. Soko te ya mibongo to kozana vite yokanga. Soko sakani otika na lokuma pe kabachola merci et Simba nde lelo na Congo. Soko kinga. Voilà, merci de continuer pasteur John to mo chitela absolument muke. Voilà tout le monde bolanda biso na chaîne biso Kilo ya Congo TV officiel. Beaucoup de s'abonner à la chaîne, c'est absolument plaisir. Merci à Fadegol Maté aussi, ainsi que sa femme, maman Nanou Mata, monté ma Fadegol Maté depuis Bundes. Papa Métro Makengo Simon Kabak, ainsi que sa femme, maman Christelle Mbumba, Salon Florine à Ziré Chouana en Suisse. Nes Makadi Diataba Papa na Jonathan, Foulé Luki Souchinono, Bozolanda Biso. Pasteur John, tout le monde je absolument muké. Conseil ni au groupe pesa na balandi nyonso ba fan ba tout nyonso balandaka yo par rapport na nyonso au lobby na mutu azwa leçon alongwa qui paraissait ba jeune fille ba garçon tout et là on y repesa ya mutu ya et ça qui paraissait voilà Congo faute copier mutu faute na Congo te voilà so on mutu premier lobby na Congo faut betele kutu maboko voilà basi mingi akokelela ba congolais et uti na bato bazo gérer Congo yokanga bien o ba éviter bazo quand tu ba famille na biso nde kanga biso te est-ce que jeune ya koboya kobala moi si nya ko ndako tula ye moko boy ce qui difficulté te mibali misale ezate mutalo tala ye moko na ko ye moko zo ko bomba ye moko te bonga ba sa tout charge mususu voilà mibali misune ba signal bango ya azodi ya mabe mandima ba moi si mutata se bozo pesa vie na bino pauvreté ya pamba boko ko saki ba loka famille na bino libérer yo pose engagement na yo nazo ba no ba vérité yango moi na Congo zala maele tika mutu na mutu alukela ye moko lipe ko pesa 5 pe bomba ye voilà ko piaka mutu forte te na place zo ko liesa lipa na été comment liesa ngate mozo pesa ngabi kila makasi so zo kanga na mso vérité ndeko omoni Congo o azo koma lobi betele maboko congolais azo bala te mwasi na ndaku nazo futela sa compagnie sala afifaka ndenge ni pa bomba mwasi na bana baba to pesa bango félicitations mais to viva na kwata Congo za mboka moko baya kokoma komi bato nonu babonga baso ko nuna te bongo biso babola sakana Congo comme le roi kamemo ko benda na singa côté ko tout tala makambe vena boyo lo bapona ko betele no mabaku conseil kake champion sérieux zana positif ko kanisa kama bena mutu na auto ko ta fi ba manko ko bel estomac
yaka ke nzambe nda changa toke soke simbe te mafu oye koya neti bangayo ndaka babola basanga bikila kolia on a l'air wangila te to lamba ko 4 jours to tasika meka supite mboka kwa to ngana mona ba toxi solo pamba na fufu solo na mona mikungu mweza na bandundu eza kwa makaroni voilà bafungula ngo ya pembe bo voilà na mona ngo ya mobesi balongoli ka bo ba che mungu tale bela ba di pa na mona tala mboka ni makuma nangana bude premier jour deuxième rabio na kokufa ko banyama libumu pululu nga bitoke wewe ya na meka na to kotuna simba ekenda susi alipa ezanga mateka na mona mafuta mbila totanga alipa te ngana lambali yo to moko be simbi te na geta mafuta mbongo ezate na ba cheto bati mafuta desa côté collègue du minuto bakisa ka fufu milange mafuta mbila kala na gata ndako to fuya to kuta ba pesa na kata to zima moto to ndingisa kwa kichaka chaka ebelete na kufa yo style lozali kwa sababu tu pesa msa kota na tele na kwa mosaka kwa mama mbinjo kwa sababu na kanga mission ni bole kadi kwa sababu marchandise tala mboka tala sozo yo kanga sakana challenge pe champion kilo ndire mwana kwa nafanya somi ngara kwa sababu musate kako yo mboka usira matama kwa kamio tutani sakana mboka kaisa tuna batu bayava kisasa tala mutu nyose ngilo kwa zolela mutu tulo kwa tiki matanga makambe batane mitema pose beta kan yo biyaya yaka waki kisasa tozalia tala so yokinga pokotika bisaka sawana ko eza mboka toke to moninga challenge numéro 1 natamba na bafungola moko belo kau na kotamba musika esimiti na moni mokate nzala leki na koti malewa na tayo loko simbi zate na kisika bafungola bana mesa tanga tabe député mama cha ko sana biloko bapondu te ako tete yo sana biloko mini mama sana ranyo ona le bango mingi na français po ba kwa ka mutambongo ye boso ebi français te ko ba ka terme esa na woza kushkulet wata o ba mingi na bafungola solo ye c'est compagnie funga mi pe mbeli tako yo cha tako ko damena so yana suba kwa otiki ba fungo la ninga bo bixi mutu ngana kufa na bo lesinga kana bibe za lisu bo lesinga so na saki te vende lisu na nde ko tonda yo yeko samba te yeba ko samba gagner pour cette là mboko c'est taba obiele kelanga ya yo kanga o changer voilà pasteur Watebe Bayoki message na yo merci à tout le monde pour andaki biso pasteur to pesoka monde de la fait pour une émission tu dis que non nous allons toujours na yo ko beta masolo ko pesa ba biloko bo ezo limbola ezoko ba jeune baza ko zonga vraiment par rapport ya bato be dans la libungu dans la ignorance mais yo talisi ezate ko loba makam opo otuka bato déranger bato mo pesa kana loba makam opo ngana loba makam wa vie ya vie omoni jamais ko kota lola sa oleka na mukiti to dana mukiti to dana mukiti comment ko kota lola va menzo teza voilà na ko transmettre to lota lola mile moni lola zana ba ange oui ba ange ba kana lola to kota c'est la promesse menzo teza na noir te yanga ba luka vie ndenge ni na bata manaza nango bien pona to sanza me mala ata na prier so na luka te na ko ibate so na ibina fingsi nani pani na yo kilo la mingi mukili muke na yebi nzamba za bote sanga ndeke prier poko talola me ko bonga luka awa eloko ba passer ba ibite ozo kota na molimo mingi nzote sana noa la sanga ke banga nzambe tamba nenga limi awa challenge comment na mukili parce tu fais faire ça za na mbongo ça makamuto mona ke mukili ya bien so même tabo ya mukili piake voilà babola balingi liwa ce qui fait demander à la cale lelo yeba yo na tinda yo ko zamboka kaisa yo ya moninga challenger ngati ko lamba ka te na ko talo nini o lamba ka te na yi mais so lamba ba visite c'est na dana ina tondo bino ko se na bosa ni fongola beaucoup comme le peuple na tango et puis na 17h na ka 17h25 ba même faut comment après pas coup lumba na bima afragan ko kimela ngaba et puis dans ce côté na mona ganga mando ye weza mabe na cheke ya mbite eba bibi wafa
Voilà, oui, nga na technicien ko video mo na nuni. Na ko nuni. Ngata Congo ko ina bombi na ko nuna. Nga ko tonda. Nga ko si sa fufu na osebe ke tole na poko telinga. Muta batalia ki te mena si c'est le fufu. Ko kanga pe mi sute. Oui, mi jango. Yo mi technique yo. Mais peut ça périmètre là. Là chez moi on a biso beto no sala. Voilà, merci pour de la faire, dédicace sur les alliés pour tout cœur émission. Eric Manzaka, c'est Malina Bella, Oumela, Yangamoto, Yangandeko Base, sans subvention, Yangandeko, Marco, Loco, Irlande, Mobile Blessing, après Simbote, na Papé Manuel Miyuna, ou à Micro na Braza, ou à les États-Unis, après Simbote na Yemoko, Serge Leboa, sans oublier les grands boxeurs. Nakacha Autriche, yo yebi, Kouké, Oumela, Yemoko Tyson, Nakacha vient. Après Simbote na batutu balinganga maman Stéphanie, Yomoko pe frère. Je reste na caméraman na biso. Héritier Jamba. Héritier Jamba Oumela, na pe Simbote na batutu bazal oyo bakombe kimi donc à base à 15e mairie. Numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Vraiment tous ensemble. L'abne tu fona chaîne na biso. Kilo ya Congo TV officiel, il y a maman na nous matazolanda. Maman na mata bosse abonné massivement. Tu vas faire yango base. Ah les amonde ba challenger. Quand c'est bino rôle nangezi à 0. 0 azaka pamba pa linga mate. Ko chola ite poso lingo 5 bambongo na fo benga 0 na sima papa ba pesa. Chiffre na oki kilo. Ça va pas. Passe la question moko pardon. Tant vous avez na poto babi, vous avez à tout moment on sala ba vidéo zo poster pour un oliabo poster on avion bo zo kanga ba photo zo publier za bon te bon na poto na poster avion de ko yana ko so on a komela ki na tchaka na ba statut na ngapo ba mona ke na kende ki na zongi partout za kabongo to mona même ba président après ça va ko sala meilleur président erma ki magi mbango ba filmer ngana za ba konti neti muto yo ya ba ngana za simple ndenge na lia ki bo mona ki ndenge na tout na tchaka po mona ki na actualité vous avez bon avantage Fantar na nini ngelo na ina d'abord un le fundo ngana kana rôle la di papa na linga makana ba projet là fait ba boya kanga mais ce que yinde lo luka kanga poto sokola ngasa na ngadi papa voilà na zabongo merci la binonyo sur l'anda biso na chaîne biso Kilo ya Congo TV mais ça bino so mangana leki marambabe ezalaka beau continuer ko s'abonner na Kilo ya Congo TV officiel vous ne serez jamais déçus. Merci à tout le monde, merci à Papa John, Pasteur John ndenge accordé surtout na plateau na biso et Rosolana. Merci à Foulé Loukis ou Chinon Noir, merci à Ness Makadi Dia Taba papa na Jonathan, les veuves de Giro, Nyonso na Belgique, na France, tout le monde, bon continuer à s'abonner et ça absolument plaisir. Merci à Lisette Molasoko, Motema Gelok, Soka Soda ya Poto, merci à Cathy, à Amandine, Lydie Molasoko, JM, tout le monde. Eh ben Molasoko Nyonso, la blonde Molasoko na Turquie, Soza Posola Tabio ma propre local langa, contactez le numéro Ezawana, Fondation Mat Internationale Ezawana. Pas de gol mat à mobile moro ya propre soin. Merci à papa Métro Makengo Simo Kabak ainsi que sa femme maman Christelle Mumba. Merci aussi à à Foulé Loukis et Salon Fleury, mon sponsor officiel. Bon continuez à s'abonner, ça vous m'a plaisir. Quant à moi je dis merci et je dis bye.